Ah, neige. Tout le monde en parle. Oh, Bakali, Tembesili, omoni kombo te babimisi kombo. Na avion pe, na ba jet privé wana tomonaki kombo ezalaki partout. Kombo pene ezalaki partout na jet privé. Mais lelo lisolo ya jet privé yango ebetama na sous te. Cote d'Ivoire pe kuna ezalaki pe kaka bongo o tembe esili ndaku yango wana na Cote d'Ivoire lisolo ya Cote d'Ivoire ebetamaka te. Namoni pe lelo après live na nga babakisi kombo po kombo wana pene eza babakisi na publication oyo alobi kombo ezalaki te na publication pena oyo alobi kombo ezalaki te kombo wana ezomonana penaki babakisi. Comment se fait-il ndako eza ya yo, moto azofilme azoloba ke bato nyonso bayebi dayaki eza ndako na yo te, bato nyonso bayebi te, bato nyonso baoyeba ndenge nini? Koma kondimisa moto na ndenge ya code te. Lisolo natuni kaka lisolo ya jet privé, kombo ezalaki partout ntina bakiti. Lisolo yango elimwa kaka boyokana asu te. Palais ya Cote d'Ivoire, lisolo yango elimwa kaka boye. Lelo oyo oyo boyeli biso ndako wana eza na eza na réception na salon pour la toute première fois, eza na réception na salon. Bon, kombo bien ke bobakisi, tozelaka suite nango ekozala lokola lisolo ya jet privé, kombo ezalaki partout. Bon, nga Prince Bakali mwana roi, journaliste d'investigation, collègue ya Era Ramses le Puissant, collègue ya Karine Mokonzi, collègue ya Neneya, nalobi kaka bon kombo yango babakisi kaka, tozotala kaka nde film yango ekosila, toyebi ndenge esilaka. Ah, neige oyo eh. Prince Bakali mwana roi, journaliste d'investigation.